Soki olingi okóma le roi Werrason, banda osala badevoir à domicile. Soki osali yango, le roi d'Afrique, soki akei abeti Bercy, kozonga na ye mbamo abeti Salle de Martyr. Kuo na beta eleka makasi to epumbwisa ye lokola mwa ndenge epumbwisa mutu. Ntango ake kuna, ebetisi ye na poto, ezongisa ye, abeti su na poto, aperdre. Sikoyo motu esali hémorragie mbala moko koto makambo aloba ayebi su te. Mpo ozala sikoyo na papi obimi ngam namonaka bakupe le roi. Yo mama Sylvie Mampata, lelo sanga nga prendre biso bana oyo Wera to abimisi aforme baeloko te. Mwana ya Fally nde mutu ayeloko. Donc nga prendre biso formateur, c'est qui? C'est Kofi. Nga natikaki kozala jamais na mabe ya Sankara. Toyebi bameilleur ami, toandaki kotambola, toandaki kokotisa basecret biso mibale. Rien n'est perdu, bobongisana bino, c'est la Yoka, nayebisa yo, eza makambo oyo rien n'est perdu te. Eza makambo mosusu Nzambe mpe alinga yango te, mpo makambo mosusu vamia Bible oyo baliboko emimona mabe fo kata yango wana, eza bibliquement. Donc ya koma Fally akabela mwasi ne voiture, faut yo obetela biso. Eza na rapport nini na le roi de forêt? Eya na rapport nini na fanatique ya maison? Mais ana besoin formation oyo eza besoin makambo protéger base. Fanatique na miniti aza na besoin nini? So comme ye alobaka yango, to wana eloko oyo eza protéger base. Na mariage ya mwana Babinda, moto azalaki à l'honneur, c'était le roi de la forêt. Siko biso makambo tolobi epa Babindomi oyo Babindomi batala biso sele oyo tolobaki, toye kotala kaka na même mariage wana, sele oyo bafoto na le roi de la forêt. Est ce que moto abenganaki bakanga bafoto? Fala ye sanga obenga to bakokanga foto na le roi de la forêt te. Naye kotala héritier, tolobi héritier yo wana keti epa le roi de la forêt. Héritier président voyage ayeba olia bango na mama Sylvie Mampata. Sikoyo naye kotala Ferre soki aye. Kongo mpo na masolo ya culture ya Kongo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani. Tout le plaisir est pour moi de vous savoir très très nombreux, hein, devant votre téléviseur pour me suivre. Moi, Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise, la giga, la fille qui dérange. Je crois que ça les plaisir de vous revoir encore une fois sur votre chaîne Congo Victoria. Merci parce que vous avez s'abonner, vous avez aimer, vous avez partager ma vidéo na biso. En tout cas, merci, merci beaucoup la famille. Alors, vous savez très bien que le monde artistique est dans la makambo ebele ebele koleka sur la toile, hein. Donc, tout le monde qui ba conflit ezalaki entre bandeko na biso ya maison, mais le porte-parole Papi les Princes contre Sankara. Ba guerre ngo babanda ngo mpe mwa longtemps, tokoyebaka pourquoi eza bongo. Et aussi tokolobela par rapport lelo oyo tomoni protéger base ya Werrason. Protéger base, base yango eza nini? Tokokota profondeur nango et puis on essaie un peu de parler par rapport ya makambo ekoleka na culture. Tokolobela yango évidemment pour que bosepela avec mon invité qui est sur ce plateau. Il s'appelle Papi le Prince, le porte-parole compétent de maison mère. Boyebi ye ape moto ya culture, il parle très bien, il est intelligent. Tokolobela ye, bato boyebaki mwa état de santé ndenge ezalaki, bato oyebi bolandela évolution mpenza. Yango nga mpe na ye natala soki évolution yango mpenza ezali. Merci beaucoup à Jansi qui est dans cette caméra et aussi merci beaucoup à notre boss JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas, hein. Et aussi merci, merci à Dosenga depuis la Suisse. Merci na Destin depuis Paris et Femme depuis Paris. Donc Jean Sifungola, bamona invité nanga, hein, là j'en profite aussi pour dire cette session à Etambe, un vrai contremaître, il y a Ibraton Piana, il y a Lembuzi et Balalo Yembo. Papi le Prince, bonjour. Ouais, bonjour gros bébé, bonjour Jemer, bonjour na bana Kin, bonjour na bana poto monde atie botala biso. Là na robanda parole ça pourtant na pesa d'abord ba mbote na boss nanga oyo azotala nga na andira palais Werransonic, les big boss Werranson, les rois de la forêt, motema mama si de Jima Mpata, leader oyo alala atanga so ete. Oza ba leader muso akolala fleuve Congo na kati ya mbeto. Donc c'est-à-dire ya tanga so ete bato abota exaucé na bana oyo bakenda ko éduquer ba Américain. Talaka bake na mboka bato me badistingue na kati ya université na baaméricain bakomo ba oh mais bauti ya babi te, bauti na famille Makanda na ndenge ya Congo. Donc c'est-à-dire encore une fois merci na exaucé na Gladi na grâce oyo bosala mpona honneur ya kopesa famille Makanda. Et puis nakozala nga te ya remercier place oyo ozomona oyo koyamba. nga na ndenge ya palais. Esika mpenza Papi le Prince, ozomona santé eza nga mpenza boye, taille commerciale lokola bamannequin. Donc parce que nga naza na bataille moko oyo so otali kaka baadversaire na nga, omonaka baza bacouturier. La preuve, anesa otali yo jamba moto, toza ne kaka bataille moko. Yango oyo babenga yango taille commerciale. So otali personnel akufa, mais c'est J3 Jamfa Kofer, azali kaka na bataille. Olingi mpenza omwa makoso, batie mpena pomme de terre, omona liboki ya mbembe ya soso, batie mpena mbika. Donc oyeno kaka koumela na yo te, parce que biso eza ti kota 2 secondes na ndenge ya poto moto kaka ya gaz ya 2 secondes, ozwi na yo babiloko. Donc oye pa mafe, toza wana mpenza. Donc chez Mère Fiza alafu, donc juste na 1444 na commune na Kin, so oyo wana oza vraiment servi. Et puis merci encore une fois na bato tu bayambanga na zwa na Kin, parce que ngai na ya a bayambanga vraiment kitoko. Donc bayambi nga na bacondition nyonso tu, badesigner baza wana oyo mpo na bilamba, bato baza réservé mpo na bilamba, bato baza uniquement mpo na kofanda ya Papi le Prince bazali. Donc bayambanga na nyonso tu, à l'occurrence ya ye moko papa Die Nunus, dans Nunus noir, so tali beauté, le roi 18 bébé na kati ya berceau, bako DG na koti ata tongo. Encore une fois na papa Die, parce que collection sika nazwi déjà, outali ya kotika yango. Et puis na ye moko Die Etambe alaita alaita ya ye mpe na alaita, baartiste ya musicien nyonso tu bayebi ke soki bapièce mpenza eza mpona Die Etambe. Donc ye kuta mutu na bino ti namona trop trop, bazalaka bango na bana nanga omba na chaque epai pator. Donc c'est-à-dire napesi ye bambote na mosusu mpo bango baencadrangaka. Et puis le jogo le plus célèbre de l'Afrique entièreté internationale, babi jogo, babi bia Kadima, parce que ngai na baka ye so na obeta kombo na ngai, napesa mwa elengi moko boye nde na ba même à la 45e minute déjà il va agir, mais il était déjà déséquilibré. Quel coup d'été parfait! Il s'appelle qui? Bia Kadima, deux fontaines international. Na remercie bino tout botala. Donc baquestion eza yo, baréponse eza ya Papi le Prince. Ngai yo navandeli yo a Papi le Prince, tobana na boni sikoyo santé? Ouais, santé pépère, par la grâce de Dieu. So omoni mpenza oyambi nga boye, donc c'est-à-dire que Papi aza. So omoni lich oyo Charles Jourdain Mundele abwaki ma ya pondu, ezolakisa mpenza ke Papi aza mpenza, donc kitoko. La santé de Werrason, orchestre mobimba? En tout cas, santé ya le roi d'Afrique kitoko. J'espère yo momoni tokoti 2021 na victoire, 2022 na victoire, parce que toclôturaki yango na ndenge ya Butembo. J'espère que le 25 décembre ezalaki journée anniversaire, le roi d'Afrique andimaki kofêter na niveau ya Butembo. Omoni lelo le roi d'Afrique aza na bafani ebele, bamosusu baa na baprovince, bayaka na ndenge ya capitale te, mais balela le roi d'Afrique na ndenge ya mosika. Yango le roi d'Afrique ataki abi cette fois-ci il faut nga mona sa descente na kati ya baprovince na biso, nakende atala bango. Yango mona akende Butembo. En tout cas, une fois encore, une fois bana Butembo, merci na oyo nyonso bolakisa le roi d'Afrique, parce que fête ezalaki kitoko. Moi le roi d'Afrique botama jour mona Jésus Christ, c'est-à-dire jour tobandoki elola, so Jésus moto ando kotisa bato, yeba priorité apesa na le roi d'Afrique, parce que aza ndoi na ye. Donc jemima yo oyo peut-être babando tout n'est pas papi batio na quatrième position, mais d'abord il faut abanda nanko privilégié nanu le roi d'Afrique pa ndoi na ye. Vraiment, c'était bien passé. Yango moneki ntango avide kozonga, zongi mare na biso mpe auti États-Unis, parce que c'était prévu afêter na mobali na ye na niveau ya le 25 nde bavandaka. Tellement mobali aki ofêter sikoyo na niveau ya Butembo na bafanatike na ye, tellement ye aza motu awuti ba États-Unis, avanda trop na niveau ya mikili, aza na basurprise kapangala ebele asalisa mpo na mobali na ye, parce que moni basi oyo on nde babaka une femme sage bâtit tout ça sa maison. Donc c'est-à-dire eza lokola bamasi de Jima Mpata, mama aza na fidélité makasi. Donc chaque jour apesaka mobali ne toujours basurprise. Et surtout soki mare akei kosala wenzi nde po mare akende na provision, so ake provision lelo, akosala provision peut-être ya 6 mois, ozocomprendre, ya 6 mois ne fois ya peut-être na ayelaka mobali ne basurprise. Oyoka peut-être babazoka mo bakoti yango lokola mbembe boye, so meki yango, omona lokola oyo Jésus aliaka ntango alinga apesa consigne ya makambo to balakisaki mbongo, babi oyo Jésus Christ oyo topesa epa nani, alobi na kati ya mbongo batie elongi na bayisi Kaisabi ya Kaisa ya Kaisa ya Nzambe ya Nzambe. Donc c'est-à-dire mama si deji Mampata apesa yango, asalaki siko surprise kapangala ya mobali na ye, mama na feti. Omona mpenza bawana babrino libika mbongo propre, bahéritier Watanabe, bamasa na nga bakichi nzoka oyo na miniti oyo napesi ye mbote, na miniti oyo baoséjourne na niveau ya Turquie, baona Watanabe, mutu oyo apesi bato devoir à domicile. Yango na babaki, vous comprenez la vérité et la vérité vous affranchira. Bando omona yango sikoyo bavérité yango. Donc c'est-à-dire que ezalaki mpenza, donc mama na feti wana, donc vraiment c'était bien passé. Et puis le 2022, mama tobandaki yango mbala moko toujours na bavoyage, tokendaki Kanyama Sesi na Lubumbashi. J'espère moi le roi d'Afrique asololaki na bandeko nyonso tu na teni wana oyo tomemaki mpe bandeko na biso ya bacomédien oyo basepesaka bato, lokola biro na ngai propre, lokola phénomène esobe wana mpenza, biro ya Papi le Prince, lokola basaisai bamama Kalunga. Donc encore une fois to nake bongo na boyi mpe nazala ingrat na profite mpe na remercier motu na nga mpe vie de loin, bango na papa Sudiata na mosika Ansu Luzolo wana, babiro na nga. Donc c'était bien passé. Après yango papa Saso abi te nakotika le roi d'Afo bongo te, il faut ka 2022 abanda esu na nga na Brazzaville. Nde tokendaki Brazzaville, na Brazzaville en tout cas impeccable. J'espère que omona le roi d'Afo na roga roga, parce que omoni quand on parle de roga roga. Nous voyons directement Werrason. Yo na bino faire du plein, c'est faire du Werrason. Synonyme à plein, c'est faire du Werrason. Émission to sala ngano gemima, soki beti ba kebelelo ba que j'ai fait du Werrason. Ko ba te que na sali succès na émission na Papi le Prince. Kende directement que j'ai fait du Werrason. Donc ato sali fête non so mona eza réussite. Donc yo na baki omoni na 2021. Ti to bande to ma 2021 nazalaki na dash mo na bimisaka. Nga na personnel masa na nga collègue na nga akufa Charlie Balaka. Toyaka na idéologie ya Werrasonique. J'espère omona na disque le roi d'Afroba. Vous voulez la Werrasonique? Eza biso ya to créaka yango. So na 2022 tokomi na mamba sika. Il faut to créer. L'homme il faut à créer. Parce que toi na tante muta ela bino ba maboke muta sa bino ba commission na comédie kende landa sa isa landa esobe. Landa vie de loin. Yaka loba ce information ya orchestre. Batala soki oyebi koloba. Kokotisa te que faut bofinga boye, faut tosala boye. Yo na ba il faut to créer. Qu'est-ce que nous allons créer? Parce que nga déjà na créa, nga ba avant de savoir voler, faut savoir se tenir debout. Mais avoir des ailes, ce n'est pas suffisant. C'est pas moi, c'est de Nietzsche. Yo na ba nous devons un mot français dans le dictionnaire. Yo na ba nous devons rencontrer Werrason étant la lumière de la musique africaine parce qu'il a emporté un coup de projecteur dans la musique. La preuve en est la musique, il est ozomona Werrason le roi d'Afrique. Aza le seul leader oh lelo abimisi bana ebele baboteli na bakoko. La preuve en est so vando mona Ibrato yale. Azo bete omona ke koko Werrason. Omoni bina filé koko Werrason. Omoni Patrick Beckham koko Werrason. Omoni ba Chiquito koko Werrason. Omoni banani ba 10 match ba bébé Bouchou. Des autres là c'est Werrason. Yona ba Werrason, c'est l'homme qui contrôle les territoires du royaume Congo. Systématiquement détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les malades. Wera ko simba malade, malade abimi. Yona ba na 2022 na ina ba innovation sika. Omoni na kati ya histoire totanga na club abi l'histoire c'est une science qui étudie des événements du passé. Mais siko ta na ko tala na bisiko fo ya na weralogie. Weralogie science wana eza Werasonique, tokomi na weralogie. Eza siko science oyo ezotidi les événements réels. So, Comme neti. Événement réel. So lelo ba devoir à domicile. So ngo meka Werrason kende wana stade des Martyrs ezana ekoma na Bukavu te betango deux fois tatala. Omuto abeta ngo te. Landa ba double zénith. Kendo kota na stade des Martyrs ba porte ezo kweya yango mosaki Werrason na simba on. Le roi d'Afrique qui parlait du peuple baptiste ya musu bazo kweya diana imika. Bomona azo na cheval. Ba événement na Werrason na JB Mpla baza seul leader depuis mokili banda na monde tata Michael Jordan ko ko sala ngo te tia kufi na souci. Baza ba seul leader ba beta conseil le plus le monde entier banda na 22h ti 14h. Massa c'est obeta na fikine. Soko lingo ko malowa Werrason banda osaba devoir à domicile. Soko le osali yango. Le roi d'Afrique soka kei abeti Bercy kozonga na ye mama abeti Stade des Martyrs. Donc ba voyage na bango ebandaki ko reflecter na eloko. Abeti palais de sport kolongwa azolongwa kuna ayemba mama abeti Stade des Martyrs. Vous comprenez? Alongwe mama ki abeti triomphe abeti nini stade oyo ya Masina. Ayebo abeti bino triomphant. So muto amoni ke nga naza na capacité okoma le roi Wera le roi la JB devoir à domicile yango bando longola oyo ba acte ya sala. Ce sont des événements réels. Il est le seul leader oyo azobimisa disque alaki bino nyo to abimi kono abimisa kibuisa mpipa. Eza première fois na histoire monde bouté ko bana tongo batu ba lata manette ba tala éclipse soleil. Muto alata manette tala éclipse soleil ebima jour yango. Alors quoi prophète au fait. Mais ça, ça bino les événements réels. Toi na besoin te mutando betolo maboke. O te na ngana kende epa mama fesa na lia liboke. Mais toi na kutani peut-être na papa die nounous noir. Yango ne tant comme des tant na kutani c'est que histoire de ya lisolo ebe e baby. Ce qui est verbe de supposition ko yela biso na kata masolo te. Donc c'est-à-dire yango ba événement réel. Yango na bisaki Werrason nde na expliquer bino ko na ya na weralogie. Et puis quand na kata weralogie yango na ko créer siko na ko tala tellement na minute fanatique à maison mais ezo zela kaka eloko moko. Eza siko Marxiste singa na bango contre boule. Pota to pesi combat contre but et pesi maladie moko na yo batu nyoto bazui maladie verbale. Maladie verbale et bouleverser batu parce que bo pesi déjà titre ya eloko to obimisa eza contre but. Maintenant ne bimite ba lâcher kaka prise extrait ya générique ba bengi protéger base. Zompa monde entier ça célébré. Protéger base, oui, on protéger base, protéger base. Et comme attention au ba plateforme ba tunyo surtout pour ba luka ba fête faut protéger base. Et ça déjà base wana le roi de Famuta bandango. Moi papa Facha yaki. Aesa bino na yokeli base. Yango longola ki signature na ye. Aloba comme na yokeli base. So base wana eza créé par le roi de la forêt déjà depuis na kati la samba. Yo oyebi seul orchestre oyo ezalaki na kati la samba. Ata yo uti Burkinabé, ata uti na suka ya monde babenga yango gris gris. Tango ozoya oyebi okenda ndako le roi de la forêt te, mais oyebi ke naza deya na place ya kozwa actualité. Dans l'actualité wana deya na kati ya maison mais tozalaki deya na bekiri nyonso. Toza na FBI ezali, toza na ba parlementaire debout wana bokotema na samba, OR tokoya toza na banzoi, toza na presque na ba biloko nyonso tout oyo basengaka ba base. Déjà le roi de la forêt azalaka nango. Donc c'est-à-dire base yango yango wana. Si autant toyei koya sikoyo topesi eloko wana extrait wana toyebi deya ya générique protéger base, yango nde moto epesi maladie mondiale. Ozo comprendre? Epesi maladie mondiale mutu nyonso et le roi de fois azobimisa nini wana sikoyo tosala nini? Epesi bato bacalcule oyo amela whisky chaque jour na ntongo efo bando omela whisky mpo abando osilikela bana na ye asilikela mwasi ne orke eza maladi oyo azomona déjà danger. Le roi de fois azo abwaka yango naye kokende yango na niveau kaka ya baevenement réel. Na baevenement réel wana nayebi so jemima bato efo bazwa temps bazali na besoin koloba na ba 2022. Nga na koloba bakoti ngai 2022, bakanisaki ngai nakota yango te, babwaki mbasu. Mais nayesaki bango aza mwana Nzambe, parce que ngai nde naboye natalela mutu ya mokili te, natalisaka El Shaddai, souverain omnipotent, aza maître d'état de circonstance. Ntango nayebisaki bango ngai nalakela mbasu ngamo avant nakoma epa pasteur Walesa, ntango ezobima nayebisi ndenge ekomi awa ekóma na genou te, ezonga. La preuve wana ekóma te. Merci encore une fois na pasteur Walesa, merci na pasteur Bernard oyo ya église ya pasteur Walesa na oyo tu basalaki, merci na église ya Colonne de Feu na Terminus na Fulula ya pasteur oyo esika masa na ngai, collègue na ngai Piro asambelaka, nakendai mpe kuna tia liboko, et puis na abbé na nga, abbé Willi Zompa, abbé oyo bato tu bavanda na matanga mpenza ya papa Lutumba, bazela porte, donc ndako chambre ya papa Lutumba ba efungwama, abbé Willi Mtaya. Donc merci na oyo nyonso bosali mpona baprière, merci mpe na monde entier, parce que nasengaki na monde mobimba batianga na mabondeli. Ozomprendre? Nasengai teke papi ana mbasu avanda banda kosengele bambongo nde namonaka baartiste ya mosusu azwi mbasu, bakomi kosenga boya kosunga boye. Nga rien, nga bakosunga nga boye bongo te. Bosunga nga peut-être na mabondeli na bino ke bosinga na financièrement, parce que à part le roi d'Afrique, naza leki archevêque Bem Lobobo, mais c'est zéro fainéant na poto oyo akomisa tous les mututu na poto oyo bandaka koganga koyemba. Boyebi basala na bango te, bazala bamikanda te, me boyoka bango kaka soki bayibi bilamba, bapesi bamisien, batangi bango. Lelo arevesa bango nyonso tu bokende mosala, mpo mosala eza pension ya lobi ya biso, eza mosala nde oyo oyambanga na osala mosala. Ozomprendre? Donc mosala, tika kozala na nsima mwasi kigigolo. Toboyi depuis l'antiquité ndenge basala biso babantu, mobali efo olesa mwasi, jamais mwasi akolesa wana okomi kocontredire Nzambe. Donc c'est-à-dire c'est archevêque Bem Lobobo. Donc nga nakosenga jamais aide moko boya nini. Donc c'est-à-dire que le roi de la forêt aza mutu mo oyo fanatique ya maison mère. Na minute oyo bolelaki protéger base ezoya nde tosolano awa déjà. Na minute oyo bale roi d'Afrique baza deya kuna, baosala baclip. Baclip ese ebandaki déjà, parce que tolakai bango déjà ti bale 20 oyo, bale 20 oyo di avant le 25 baozwa déjà nini coffret na biso ezoya kobima déjà wana oyo bokose retrouver tous les fanatiques ya maison mère. Mais après baclip na biso, semaine o semaine tobanda tozozongela mpenza activité na biso ya répétition, parce que le roi de ava bimisa disque, apesa mot d'ordre. Omoi ntango apesa mot d'ordre na alakelele, abi na alakelele moko na obimisa alakelele, ezala prise ke bato bacomprendre ke eloko apema oyo ka bamona eloko apema ekoma ceinture, ekoma mpe chaînette. La preuve ane juste obimisa alakelele, bato tu bazwa biloko apema, bafula, basala yango bachaînette, basala yango baceinture. Donc c'est-à-dire fanatique ya maison mère azwa mot d'ordre ya ndenge tokobimisa sikoyo contre boule. Donc eza sikoyo na répétition, parce que le roi d'Afrique aprépara biloko ne mpe sorti na fanatique na ye. Donc c'est leader oyo arespectaka fanatique, oyo ayokaka fanatique, oyo aza so azorépété fanatique, ezotravaille ne le roi sans unique fanatique. Ezoyebisa le roi d'Afrique towana bezobetela biso nzembo oyo oyembela mama Sideji Mampata. Fanatique ezoyebise towana besoin oyo obeta nzembo oyo boyembela nani président nani Dota Igi Malongi. Donc c'est-à-dire ça. Yango na profité encore une fois, je m'en a remercié bafani na biso nyonso mpo namoni mobilisation eza makasi. La preuve ane namoni déjà président Mbila Kolo na niveau poto oyo ya le formidable de Werrason, niveau oyo azosala bacampagne bango na baniko Mundadi, bango na bacoach Ngiama ya Free Dicide, mpe namoni ba Eric We na le poto, namoni ba MP12 to du jour, namoni mpe les originaux ya Ngola, mama Fatou Bo Avida, bapatuse mabwaka, bama Monika na Lwanda. Donc c'est-à-dire na sentir mpenza ke bafani na biso baza mobilisé. Et puis lelo na sentir ke président Don na Lille, président Don na Lille, parce que ye azalaka mutu moko oyo azali héros dans l'ombre, amonanaka te. So moi président Don na Lille eza lokola aye. Donc c'est-à-dire tala kaka na protéger bana esika wana, tomoni mutu oyo batikala omona te, me amonani, oyo tobengaka Yauli Pensieme. Yauli Pensieme ye amonanaka te, mais amonanaki, parce que eza makambo moko boye oyo ntango tozotala na soye na Gi Malela, natali bashikito bango, basele mfu, ba Alain Mola Paris 16e, eyelakisa déjà ke makambo oyo ezoya awa yango ebanda opesa bato bilobaloba. Bocomprendre makambo ebanda obimabimaka na kati oyo, bocomprendre ke déjà ya vertige ya protéger base. Eh. Franchement, donc vous comprendre que je suis avec Papi le Prince, donc quand il parle, il faut sentir qu'il est là pour la biso. Donc merci beaucoup, j'en suis parce que il moussa voilà, merci beaucoup. Là, moi, j'ai profité pour dire cette question à mon président Ibrator, oh, le 14 février, bah, contremaître tout aux awana, vraiment, dans le village Chentemba. Ouais, on c'est pas sorcier en boloba. Boyoka yango sikoyo, batexte, bathème, bamélodie, c'est pas pareil. Voilà, toza vraiment na ye Papi le Prince. Très bien dit. Natikelaki autant oexpliquer mpe na basavoir na baniveau ya Werrason lelo. Na bagage intellectuel. Bagage intellectuel. Faut tout wana, faut esangana, faut esangana. Papi le Prince, mpo na yo, Werrason, c'est un formateur ou c'est un encadreur? Il est formateur, formateur. Donc naloba bango avec force, formateur, parce que Werrason aza formateur mpo aforma. Lelo babi, on reconnaît les bons arbres pour son fruit. Bafruit nde moto elakisaka. Sikoyo Werrason, grand formateur. Depuis makambo ya formation ebanda, moto mpe alekai na formation aza te. Vraiment mpe na yo porte parole. Si, aforma. Ngai nayebisa bino ke ngai moto akomisanga porte parole, c'est Werrason, le roi de la forêt. Nasala étude nango te, nasala test na Maison Mère te. Bana to ya Maison Mère batala porte parole azoloba na télévision mbala moko, Papi le Prince. Nasala test na Maison Mère te, batikala omona nga te na ya répétition mo na Maison Mère, batika omona nga na concert moko te na Maison Mère. Bamonaka mutu na TV mbamo azolobela orchestre na bango, c'est le roi de la forêt. Mutu aloba mokolo azoloba ngo, azokende Poto na Galerie La Fleur zompa, na Galerie La Fleur nabeta historique wana. Bon, na epenge kaka mwa moke. Ntango ake Poto, abengi ya Papi Kabemba. Papi Kabemba azalaki secrétaire général adjoint ya Maison Mère oyo alandaki vieux Eliot Bondombe, parce que le secrétaire, c'était Eliot Bondombe, adjoint na ye, c'était Papi Kabemba. Abengi na chef ya sécurité na biso à l'époque là, c'était maître Yauli Seta obila bwaka Yawili ye bitumba makasi na yo na bana mike, Yawili Seta. Donc abenga bango, ayebisi Papi Kabemba: omoni petio nde naoke Poto, azwa relève. Zompa ayebisa mo wana, apesa yango epai ya Papi Kabemba, secrétaire adjoint. Abi ke petio azwa relève, ngai nake. Abi le Prince, nakei miki, nake voyage, nake na oya sala mosala. Mbala moko ntango presse bakei, tozona ya Papi Kabemba ayebisi ngai: yaka dimanche na ba 10 heures epai na ngai na Bandani, na babuda epai ya Papi Kabemba. Na ye vieux Moni Production mpe asona makufa oyo azalaki directeur ya marketing wana ya Papi Kabemba, abengisi epai ya mbana baprésente ngai epa ya Moni Production. Mama ye Papi Kabemba ayebisi Moni: moto aleka TV lelo eza ye presi, moto apesi ordre, ye moto akomi porte parole, kende baprésente ake koleka. Nde vieux Moni tokende koma ya mosala nde totambolaka nde na bachaîne nde lelo Dr Pichu Musungu mosala aza nango, c'était mosala ya vieux Moni Production. Mbala moko na bandi porte, parce que Werrason, le roi de la forêt, oyo na bal'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo systématiquement, détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les malades, po akosimba malade, malade abiki. Donc c'est-à-dire yango ye moto asalaki ngai nakoma porte parole. Donc c'est-à-dire que Papi bakosa bino teke bazali na bato mo balakisi ye koloba rien. Donc moto alakisa ngai koloba mbamo na TV oyo alongolanga frous ke navanda na TV lelo mpe jemima oyo akoyamba nga, c'est le roi de la forêt. Voilà, donc nga na okekala bamaloba na omo ndenge okokrini. Nalandi émission ya grand Mopao, alobi makambo baformateur, baencadreur, mais atikali komentionne kombo ya le roi de la forêt te. Mais directement na ngambo ya kota ya Maison Mère, bana Maison Mère tu basiliki, bakoka Maison Mère tu basiliki. Mais na émission natikali kotanga kombo Wera te. Te, atangaki yango, atangaka peut-être yo nde olanda ye te. Atanga ye, atanga bi Wera so aza formateur te. Et en plus akele abiso aza formateur, ayemba nzembo a Ferre oyo ya nini. Sikoyo so batanga te, ye moto alobi ayemba kuna nzembo a Ferre oyo, nzembo Ferre ayemba ya nini, ya Vita Iman akenda ye. Ferre, mais Wera? Atangaki ye. Makambo wana eza niveau na ye, oyebi ye, makambo wana eza niveau na ye. Ye soki amoniki aza na succès te, bango nyonso tune baration succès sili bango baluka mpo bayeba bango, il faut basimba le roi de la forêt. Sikoyo mabe na bango, il faut reconnaître mutu oyo azozongisanga na pa mpo yeba nde oyoka na bango. Ye te ake koluka na bana mike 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 mike, asala na bango aba bafitire aba bato azoyoka ye te. Mais talaka ntango asangi nkombo le roi de la forêt, omoi nde ayokani susi nde ezala bongo. Ye avandaka bongo, abi te. So ngai nalingaka moni ntango bakendaka kotouche le roi de la forêt mpo ezongisa bango. Mais bareconnaître, babi reconnaître la valeur de l'autre eza arme mo elibéra na vie. Comment koreconnaître te mpo ngai nazonga na kati ya succès, batanga nkombo na ngai, soit disant nga Mopao, ozompa soit disant opo ye, soit disant mpo ye moto aye na bakombo wana. Mopao te, mais soit disant. Soit disant ye moto ayela biso yango, songa mbeli ye moto ayela biso. Est ce que ye koza songa mbeli? Ye batya mpe na mbeli ya kotouche yango, ye mpe nde apesa bino kombo ya songa mbeli. Batya mbeli a Mopao oyo nga mokonzi ya bamisien nyonso tu na mbongo banini. Est ce que ya na niveau mbongo lokola le roi de la forêt? Ya leki Papa Chéri na mbongo, eza ye mo moto apesa ye bakombo na ye. Azwa na kombo ya Ebola awa ya maladi, est ce que moto akipango aza? Donc c'est le roi de la forêt. Yakanisa ye bana le roi de la forêt, talaka bayokisi ye soni. Sikoyo yo tozo otanga Ferre, Ferre wanga bi nga azanga formé par le roi de la forêt. Tala bango nyonso sans exception. Yo oza se plus de 500 musiciens na ozalaka na bango, olobelaka bango te, okipaka kaka makambo ya le roi de la forêt. Ok, le roi de la forêt akipaka yo te. Mama, esalaka soni. Yo ya mwana mwasi ya oza mpe na mwana mwasi, nayebi so eloko mo boye, oyeye mutu mo alandaka yo boye, obeta ye bakara. Motu moko akipa makambo obeta yebaka oyebi nde epesa mpasi. Sikoyo ye ore akipe mwasi ne akima na kati ya mai oyo kuna azolela mwasi ne abengi ti ngai. Mami Wata abengi ngai, Mami Wata na kati ya mai abengi ngai. Il est prêt. Mami Wata abengi ngai na kati ya mai, alobi papi yebisa mobali na ngai Tati Wata na ana besoin ana kati ya mai, atika koambuye le roi de la forêt, atika koambuye ba musiciens congolais. Yoyebi ete kaka Tati Wata. Eka mwasi na zozela ye na kati ya mai. Sala makambo na yo, landa mwasi na kati ya mai, Mami Wata aza na besoin na yo, tika le roi de la forêt calme parce que biso to enviaka ye te. Depuis histoire omoni bango wenge te salama se wenge moto ya omoni à l'époque po parent moko andima mwana na ye abala musicien ezalaki pasi. Ezalaki pasi. Se wenge moto eye wenge bon chic bon genre eye epesaka musicien azwa mwa lolendo, musicien fo aza na kara bien, musicien fo alata bien, musicien fo aza na ndako, musicien fo akoma responsable. Talaka mwasi ya le roi de la forêt, mama Sideji Mampata, papa bango azali na époque ya Mobutu, proche ya Mobutu, papa Sacramento, moto akotisa alimentation numéro 1 na Kitambo mobimba, c'est papa Sylvie Mampata. Bopita nyonso bopito kuna ya papa Sylvie Mampata, cadre ya bonga ndima mwana na ye aza na le roi c'est-à-dire amonaki le roi de la forêt aza quand même nani. Tala lelo yo, lelo papa naza te, mais tala lelo fidélité le roi de la forêt ti lelo bango na mama Sideji Mampata. Tala oyo lelo oyo ranso le roi de la forêt akomi yango le roi de la forêt baka mauvais souvenir vie na efaki papa ya bokilone aza bomoi amona ndenge lelo ya komi se wenge moto esali yango. Sikoyo ye enviaka nde wenge, so ntango toye na ndenge ya maison mère ye calcule ezalaka atala Werrason. So ntango azomona le roi de la forêt azoforme bana na ye, et puis le roi de la forêt ntango aforme enoka na koyemba te, le roi de la forêt azoforme na koyemba, azoforme kobwaka oyebi te le roi de la forêt abwakaka bato epesaka malade ya maba, azoforme lisusu na kozala comprendre na banino eloko moboyi. Tant maison mère esalami, le roi de la forêt, bon, tant maison mère esalami azwi deux animateurs, azwi Celeo, azwi na Bill, tout l'orchestre ezwi malade ya maba. Soki na orchestre no oza na Bill te, oza na Celeo te, le roi orchestre eza te. La preuve ani na kendo ka epa mutu wana olobi soi-disant oyo azoba Wera soit le roi de la forêt aza formateur te. Pourquoi azwaki bébé Kero bango na brigade? Bébé Kero na image ya Bill, brigade na image ya Celeo. Po azalaka na deux copies conforme ndenge où le roi de la forêt atie Bill bango na nani. Kende pa ve na biso waze quoi. Pourquoi azwaki Gesac bango na Papi Louange? Zompan. C'est le bana na bimisi Papi Louange na tangu o te troisième position o le boyebi éclipse soleil. Na yebi so pe na Papi Louange o babanda. O babanda pe na poto na pesi mbote Papi Louange bango na Gesac. Éclipse na tie ku troisième position parce que époque wana ye nanu te. Zompan. Papa Emba a comprendre que na musique on deso que photos na Bill azui biscuit des écoliers. Yo bien te. Camarade le roi de la foyer mon papa chéri comme ça na guerre à l'époque a comprendre que ndenge masalanga ke ibo faut na zana Bill azui leki propre ya Bill Kilimanjaro. Ana poto. Siko tout le orchestre ezali na besoin faut zana Bill na Celeo na kati orchestre. Voilà idéologie ya Wera. Voilà idéologie ya le roi de foyer. So est-ce que le roi de foyer azali na idéologie ya kozwa animateur mona kati ya quartier matin? Genre na quartier matin ou bien azwa animateur moko ya mama Sophie. Zo comprendre? Atikala ko raisonner ete. Ye nde azo raisonner. Na keno isu plus loin. Oyo otana ba musiciens. Tant le roi de forêt azo former bana na ye, azo belela à l'époque là tant faire azo yemba, le roi de forêt boki abenge ba voix digitale. So ika le roi de forêt boki faire ego la voix digitale. Ye na ndako whisky, bazui problème. Beta bana mabe, afinga mwasi mabe. Problème nini yango? O atalika na kati ya clip ndenge faire ego azo yemba le roi de forêt. Le roi de forêt bambi su faire. Zo comprendre? En fait, chair de poule, voilà comment tu as grandi. Faire à Siliki Susu, à boire qui suit vocal. Oh, ya bengani ngale banda ya mbula. Esika pongi ye kokuta nga esika nga na kolalela. Pongi ye kipaka place te. Ata na divan na kolala nanga. Valeur ya moto, tuna epai ya Nzambe, oh ye. Tuna osengaki mpuni, oh. Tuna luya bosela rena minata. Siko, tanga yoki susu vocal wana. Dans le roi des photos, fait. Yesu est pesé sous vertige. Donc, à quoi me calcule comme ngai fona zala na nani na faire. Sikoyo akomi nazala na faire, sikoyo na osala ndeni faire yango mpe aza kaka na formation na ye nanu kutu asilisi te. Babi bon, comme nanu asilisi te, bon, nde faire aza na chef d'orchestre, il faut na créer mutu mo azala na image ya faire, azwi sikoyo akomisa Fally na image ya faire. Donc Fally akoma de chef d'orchestre ya faire oyo ezali na maison, mais akoma osala so faire asombi mutuka ya vert Peugeot nani ayaki donc Fally faut basombeli car wana. Eki makambo ozoloba otumbola ba warrior DG, mais histoire mais otumbola. Azobeta histoire na bango ya moninga na bango. Eza histoire mais ozotumbola pe. Nani yango ayebi yango te, fe Fally aza pire petit le roi de foyer ya banda à part kuna musique. Ozo comprendre? Ebo soko tuni yo bango mo bamona te ke Kofi nani Kofi natangi pena anyokola Fally, bango ba ba wari wana fa bokoma na Fally, boyebi te ke anyokola Fally, makambo asala Fally, bino boyebi yango. Suko so omonaka Fally, omoni Fally abetani na kati ya orchestre wana, mais makambo ne nyonso idie, c'était le roi de la forêt. So comprendre, Fally anyokama boye, anyokola Fally na bafaçon bango bayebi te, amosala kaka ke ye fa koma lokola Ferre. La preuve ane mpona na soki anyokola bango, akenda kozwa Ferre, aya neti na orchestre ne mpo abandela nzembo ya Sisi Sylvie ya nani ta degré motema mabe asala musicien. So tala motema mpasi oyo Fally azalaki nango, ma maîtrise ovanda nango. Bawario bazalaka wapi? Boyebi yango te, bayebi yango te. Ntango ye abandi obunda, nazala kaka na mpe aluka bila bila esimba te, akenda kozwa mwana bato Jesak, akenda kobebisa vie ya Jesak, abengisaki basalisa ye basala Kofi Central. Yo yebi yango te, balakisi na ndenge oyo Jesak ake kofungola bili porte ya lupango. Yo yebi yango ese manalo bana kosa. Eza baarchive ezali. Baarchive eza te, ese nakosa. Abandi koluka Ferre, aluka Ferre na bafaçon nyonso tu ti Ferre bayebaki basali marki. Ferre baye bazongi awa, makambo esimba te, faka azonga maison. Mais le roi de Faïs nazoi nayebi déjà na nde baye koluka chaque butu bapesa mbongo. Ferre Gola aza le premier musicien oyo bapesa mbongo ebele, akende kuna, et puis le jour akei mpe akopesa mama cours, parce que aza na besoin azwa cours ya Ferre Gola na kati ya orchestre wana. Premier jour Ferre akenda kuna, chanson liboso azoyemba na kati ya lupango na ye, tous les musiciens batia mutu na se. Ferre alata chemise ya Thierry Miguel ya vert citron, simba lors aoningisaka bo Ferre aoyemba, apesa ku bamusicien tu batie boye, et puis ye azopesa ordre: botia mutu na se, botia mutu na se, mpo azalaki nga na besoin amvie ka Ferre aya. Sikoyo tala, sikoyo yo wana chef d'orchestre no baotie se sikoyo mutu na se. Na ntango wana Fally. Fally te wana, et puis atiaka mutu na se. Tala, et puis bayeba yo nde eza na nzembo no oyembi, mais faut babanda ye pa Ferre. Yoyebi te, babandela yango baomi baye balata basengle mo eza bakari nani die etambe moto ayebi so po die etambe ateka basengle ya makasi, ebimela na nzela eyaki nzela Brazzaville, eyebo etekama fort, basengle mo ezali na carré a. Yo oyebi yango, totala yango te, baclip azobimisa yango te. Est ce que comment se fait nga ayembi nzembo nango, bayo bandela yango? Est ce que yo mona na maison me bakenda kozwa musicien ya Quartier Matin mpo baya na ye ake obandela biso nzembo na kati ya nani? Et puis tala degré ke mwana bato Fally tema azalaki sage, atikala koloba mabe na ye te. Abandi koluka Fally mabe, abandi koluka Fally mabe, abandi koluka Fally mpasa nini, aboyi. Ntango Fally aboyi ntina suka, ye moko akoki te, asali nini? Aye kozonga mibimisa epa Fally. Mais Fally magi azongi, abi papa maza na idée, et puis ye koapprendre biso. Nga depuis navanda ndi nakola, nayebi histoire mo babetela biso kaka mwana oyo asengaki bomengo, akendaki, esimbaki te, azongaki epa papa na ye. La preuve ani, le roi de fonde aza na jamais un jour akoki koke kogumbama epa Héritier, akogumbama epa Bili te, epa Ferre te, epa Lacoste te, epa Emelia te, epa ya Babindombe te, epa ya Musikasika te. Baza bana bango nde bayaka nde omonaki Héritier aye epai ya le roi de la forêt, apesi nini na ye, Fabregas aye nde omonaka badeplique, omonaka barobino zompane baye. Ozela Ferre Gola pa ya. Te, Ferre Gola ye balakisi ngai video oyo, prise Virginie alakisi prise, abi en tout cas Ferre aza azwi bonne idée ya kosangisa baninga ne babeta. Le roi de la forêt accepte yango, batie ya Sankara. Sankara abi nini? Abike libanga moko ya Fally ezo valeur 5 chansons ya Dynastie. So ngai natali, ngai na Sankara boza bazoba te. Bino ati botalaka biso, botala nga bwa bazoba te. Ngai na Sankara toya toyesa bino ke Werrason le roi de la forêt aza formateur. Tala lelo makambo formateur yango ebimi. Omoni ke ngai kanga réflexion oyo bato baotala nga, bocomprendre qui est Papi le Prince, pourquoi vision ne eyaki na nde ekomi boye. Oza comprendre, bocomprendre yango. Sikoyo bolongisa nga ke naza molongi yango, nabaki ata na mbasu nakolonga, nalongi mpe. Sikoyo ntango badakisi 5 chansons na ngai na bino, ngai na Sankara toya na TV, toyesa bino pendant combien de fois ke Wera so aza formateur. Sikoyo lelo sanga nga prendre ya biso bana oyo Wera to abimisi aforme baeloko te, mwana ya Fally nde mutu ayeloko da nga mpona biso formateur, c'est qui? C'est Kofi. Eza na Wera te. So oyo alingi ateya biso ezali ke Kofi ndaka formateur mpo ye atie Fally, aboyi bana na nyonso mbala moko esika wana. Abi rien, Sankara ko akosi seke acontredit maloba oyo président alobi. Ntango ya moni bongo, ore aluka nga, aluki nga te, tellement ye aza moto alukaka kaka problème. Nde abengaki Ken Piana, abengi nani, René Abir, abengi nani na nyama basala ni René Abir. Lelo afingai nga, akomi okende oluka banoma ngengenge kuna ya Mbanzalemba, akomi kuna ti ayebaki ke fingai Papi. Sikoyo petit oyo nyama wana oyo batindaki bautilize epa Sankara, et puis bautilize bino na 10 $ na dendo, bajeune garçon lokola bino bokofinga Papi le Prince. Bafinga moto, babombe makambo ebele ebele ebele. Nafandi nanga zompa, nayoki bango. Sikoyo petit wana. Abanda bule ni ah, ndenge papi baona Sanka ekomi na guerre boye, Sanka moto apesaka ye nde danger, ye nde boye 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 boye, aza na mwadi epa papi. Akei ntango aye amona pena baba ba film ya Niger, oyo nde bakendaka. Regarde l'appareil qui change la figure de ce monde, car le cœur de l'homme est mauvais. Tala papa inga pesa mwana bipepwe, ekosuka ndenge nini? Biso tout olanda à suivre de ces films. Ah nela alafu. Donc c'est-à-dire quoi? Eza sikoyo ke pas ntango atali filme eh, ekosuka ndenge nini? 10 ans plus tard ta pecho wana akima sanga mbangu abi eh, nga mpe na oya osala ke namona le roi d'afrique te, azongela oya na répétition. Ta azonga oya répétition, ayokuta Papi le Prince azali luka mutu na yo oyo sikoyo andaki kotinda aoya te, ayekopa eh, yana esali bango wenge eza bino te, wenge ezalaka le roi d'afrique. 6 jours ekozala na wenge, 7e jour ekozala yo te. Keni Piana déjà identité ne eyebanaka te, mutu ya butu be mutu ya moi, parce que identité na ye mutu ayebi yango kaka Sankara. Ozo comprendre? Po Ken aya capable de aye aboyi ne le roi d'Afrique. Lobi akia kumisi ne bato ebele. Et puis bino tout boyebi tendance ya Ken Piana. Tendance ya Ken Piana eza esika moko na Sankara azali. Po Sankara tendance eza kota Fally, po kota ya Fally. Ken aza pe kota Fally. Bon, nalobi ami na ye problème eza te. Est-ce que biso pe ki amitié na musala eko déranger yo te? Musala d'abord, ki amitié ya na prix. Tu peux parler aussi pesi musala nde na minute oyo. Toi événement moko, événement ezani. Eza makambo ya nini contre boule, eza Marci Singa tobimisa so olobeli yango générique na biso oyo flash apamba ekangi monde te protéger ba so si sobi. Je salue mon ami dafa Fally Ipupa. Est ce que nana oloba moto aloba te? Est ce que yo soki Fally Ipupa akabeli mwasi na ye mutuka, efo yayisa biso na maison mère naza besoin nango wana eza na rapport ni? Est ce que wana eza isumisa? Donc ya koma Fally akabela mwasi ne voiture, fo ya obetela biso, eza na rapport ni na le roi de forêt? Ya na rapport ni na fanatique ya maison mère? Ana besoin formation be eza besoin makama protéger base fanatique na miniti aza na besoin nini? So comme ye alobaka yango, to wana eloko oyo eza protéger base, to wana contre bi aloba ti ke yo salaka sikoyo. Donc sans kolobela orchestre, apa kofinga bato, apa kosala comédie, soki oloba te des fois mosala toya nango apo tolobela nini oyo eza eloko Masisinge. Ozo ngai na olobela Masifi ese nafingi mutu, nazo expliquer bato. Donc c'est à dire ntango atindi bango Ken nga tiko natali etant que sage na binini nakorépondre bango te, parce que nayebi ke batindi bango po esika mpe basala émission ezali kaka na lupango ya Sanka, parce que ngai nayebi lupango wana liboso na bango na fleur wana kaka ka le même fleur wana yango nalakisaki photo ya bana na nga omba na Shako, bana cheve bem lobobo. Mokolo natinda bango bato otikela Sanka ensemble ya Sirvati alata po toanda obeta concert moko awa, ezali concert moko awa na boulevard awa esika animation sport eza ekangama na kermesse oyo ya nini oyo. Le roi de fois baki moto akola ezalaka dimanche, moto akolata survêt te aya na kota te. Tamanga nazala na basurvêt ebele, ye mwa amona basurvêt ya bagutia oyebi mpe na sano émission nabeta bagutia wana, natinda siko bana na baki otikele ensemble ya survêt po alata na ndule, azali nango te. Comprendre, ayebi mpe yango. Nalakisa bino na photo na bana nde nalakisa, botala esika bana nanga bafai na photo na ye, botala esika bango basala émission. Donc c'est ata basala émission, Sanga aza na nsima aopesa bango maloba moyen na kipe bango. Bato batindi ya telefone na bi ye moko, soki amoni ke azali molongi, ye aza danger, abima ye moko. Kobima ye abima fayaka abima bie abima mabe, aye kokɔta na vie privée na nga ke ngai ye moto asalaka baleti ya mwasi na nga, mwasi akɔtaki nga mama bokilo na nga vandi, papa bokilo na nga vandi, baleki ya mwasi na nga bavandi, bayaya mwasi, bandeko na ye baya na bapoto, bangola, bafruit du Sud, batala un certain Sankara moko de Kunta aye na tv azolobake nga na boti na tie zemi, ya sala nini abimisa ya wana. Yebisi comme okoti kaka na vie privée na nga, yo soko obimi loba te okutani sikoyo na mutetela otetelaki mafumbe Papi le Prince mwana miniti oyo nyonso baya wuli opelela un mutetelo Japon bavandi baotala nga, mama Biyomba otala nga, mutetela polaka ti zompane nga naleki ya lobobo archevêque bem lobobo misusu ofenia nga apolaka te. Même na dernière minute de jeu nde nayebisaka bino biya kadima to na ba même il était déjà déséquilibré, ozomprendre? Même à dernière minute de jeu wana mpenza bomoni mpenza ke tozopola, tokomi mpenza na suka, 2 minutes etikali match esi esila, ozo comprendre? Match esila siko biloko wana sikoyo omona sikoyo biyaka dima yaka nango oyo bato bazali tia déséquilibré. Quel coup de tête parfait! Il s'appelle qui? Est-ce que eloko nabimela ye wana? Donc ntango aye kaka nayebi bon akutani sikoyo na motetelo ozwa dernier coup de sifflet koedike vino mobi mobimba azwa mpenza pa ntango aza pana aperdre koperdre aperdre ba afungwami ya doko bobunda kombakaji sikoyo bokomi na troisième round. Na troisième round ngai bi yo oza na besoin yo beta, oyo aza besoin beta ntango na. Obeti eloko wana, afungwami. Ntango afungwami, bebe ya 2 ans, mbamo etide ekimi ye, obima na basanité, akomi ngam nasala papa chéri baona le roi de feu, bakoma bana oh yo ozoswana na papi le prince, ekomi su ngam nakomisa le roi de feu, baona papa chéri bamillionnaire perde. Sikoyo ntango nabeti eloko wana, afungwami. Donc kuo nabeta ye eleka makasi to epumbwisa ye lokola mwa ndenge epumbwisa mutu. Ntango ake kuna, ebetisi ye na poto, ezongisa ye, abeti su na poto oyo, aperde. Sikoyo motu esali hémorragie, mbala moko kote makambo aloba ayebi su te. Mpo ozala sikoyo na papi obimi, ngam namonaka bakupe le oh, yo mama Sylvie Mampata manso na bandi ozwa esiko nakumbi esiko boye, maloba sikoyo nazwi ye boye. Donc aperde, akimi nga, ake sikoyo epa le roi de la forêt, abosani sikoyo kotoki esika patron oyo ya biso. Mpo yo moto oloba opesa basani na ye mbote, yo moto opesa balutu banini nyonso tu yango. Nayebisaki papa okolongo kesi oyo te, parce que moni basapato opesaka wana, moto akotia osirage akoza te. Ka yo moto opesa yango, yo moto osala kuna basani wana oyo yo olobaka wana, yo moto oyo osukola yango, opesaka mosala te, opesa pi Roger mosala te, sediko te, eza yo moto osala, okolonga te. Tozano awa, moto abima te, kombaka sikoyo ebandi ye moko. Sikoyo abimi na ba insanité. Ntango abimi na babuzoba na ye, aperde koyeba niveau koki kopesa patron na yo valeur, okomi kosala buzoba, okei voire même kokɔta na administration, kobimisa na administration, koluka komanke voire même ba CG Junior Katakata, badirecteur ya marketing Dr Pichu Musungu, bachef ya stratégie bamaître Ninja Sikatenda, bamaître 90, obandi omanke bango. D'abord administration wana, d'abord bafuta yanga te. Moto obimisa fille de peine wana, oporte plainte, mwende aloba siko yo nasala na orchestre wana te, yo osala na maison mère te. Koma yo ozolinga koswana na moto asala na maison mère? Toi, tu travailles pas Wenge Musique Maison, mais administration so ebimisi ni oporter plainte. Mais pourquoi yo ozoyaka na papi le prince? Bon, ça va, comme yo ozoya na nga, toyebana nga no. Bon, sikoyo yo moto osalaka na palais Werrasonic, ngam nasalaka sikoyo na maison mère. Sikoyo combat entre moto ya maison mère na moto ya palais Werrasonic, nga nake natuni na palais Werrasonic, papa mpe yinga, est ce que travailler na bino ayaka? Ah, ayaka te. Natuni chef ya cuisine ya le roi de la forêt Didier, bamonaka te. Natuni chef oyo asimbi makambo ya bavoiture to ya le roi de la forêt Akim, bamonaka te. Mais yo ozo apprendre ya bato na TV, nga nasalaka na palais Werrasi wana, esaki ekota lupango, asa video bandima akota. Donc c'était kombe ezalaki bongo. Lelo sikoyo baye kopesa ngai raison. Tala sikoyo, ntango vie na biso mama Kofi, ntango aye koloba makambo, le roi de France aza formateur te. Soki tozali na baquerelle wana, bundaki kombana te, bana nyonso bazonga. Oyebi ke lelo tonga tosimba défaite ke bafe mpe koloba nga baforma nga te, sele mpe koloba nga baforma nga te. Mais tellement nalukaki déjà koluka mpe ya le roi de la forêt na bana na ye, ozomprendre. Natali bato ba 13 mota na bimisa idée wana, pi Roger mpe bayambaki, batuni idée, papier alobi, pi Roger asepelaki nango, abiti azwi vrai idée ya bolingo. Nani yango alingaka bolingo te na vie? Odile Manzaka, batunaki ye, mwasi Nzambe CPI andimi yango kaka. Yo Sankara mo yoka, yo fo boyaka na vie, osala nini na vie? Kaka fo yo kaka nde yo boya makambo nyonso tu lokola yo wana. Esaki papa okwei na faux poule. Ngai nabetaka mbunda te, nabetaka guitare te, nayembaka te, ngai na moto ya maloba lowa yo. Comme olingi koloba, tokosala nini? Tokoloba awa, ozomprendre. Siko ntango ngai nabundaki déjà, vision wana nazwaki, mpo vision na ngai eutaki mpenza epai ya Nzambe. Yango naye kotala na vision. Ntango oza na vision mo eza bie, babundisa yo, ntango babundisa yo, me kolemba te, mpo soki olembi te, ntango okoréussir vision wana, omona mbala moko épanouissement ya makambo na yo. Yango ntango nabandi kobunda, bambaso eye, makambo ebele, mais tellement nazalaki na batake oyo ye, nazalaki kaka na elikia ke vision na ngai ekoko ekoma. Nzambe ka na bataki na ngai na ndako, natala boye, vision ekokoma. Mama Sofia ye kobimisa oyo le roi de la formateur te. Natala bana tu ya maison, mais bango tu baye bandimi nayo comprendre oyo. Gloire à Dieu, vision na ngai esala nini? Esimbi. Sikoyo mo esika bato babimi na soni, yo oboyaki vision, lelo akomotanga komba héritier, olandai na macheti. Lelo soni, omotanga komba Lacoste, oyesaki ye molai efo asala na kati ya bacity market, lelo komeki ayembaka danger, soni. Yo natalaki, oyebi pourquoi natalaki bongo? Natalaki, nazwaki vision na à partir ya le roi de la forêt. Nazongisa bino sikoyo, botala intelligence na nga. Natalaki biso nde toandaki kocréer, parce que ngai na Sankara toa na bana misato misato, donc tokoli déjà ya na bana misato. Yaza na Sam, Samanton na Monique, ngai aza na Fatu, Ben Mucheni na Prince Ilei. Sikoyo na age tokomi, naye kotala soki sikoyo na nde tokomi boye, mwana ngai be mwana Sankara bakei na ekole, asala événement, babengani ye, zompane babengani ye, babengisi papa. Papa yo ye obengi Sankara ki obenga na kei, baye wana sepoye babi mwana ande kofinga moninga, ozompa ando afinga moninga yo, soki tobengani ye. Sikoyo yo obeta mwana so, sikoyo tuni mwana mpo bando fe obi te, papa nalandi nde yo finga na TV, so oyesa mwana nini? Eh, batuni mwana papa mino asala nini? Papa miso moto afingelaka le roi de forêt bana na TV. Est ce que ya éducation bien? Donc c'est à dire il faut totala naye kotala sikoyo. Biso toloba trop mpo na sele yo, tobandi oloba mpo na Babindombe, Babindombe boye boye boye. Totala na mariage ya mwana Babindombe, moto azalaki à l'honneur, c'était le roi de la forêt. Siko biso makambo tolobe mpa Babindombe oyo, Babindombe batala biso sele oyo tolobaki. Toye kotala kaka na même mariage wana, sele oyo bafoto na le roi de la forêt. Est ce que moto abenganaki bakanga bafoto? Fala ye sanka obenga to bakokanga foto na le roi de la forêt te. Naye kotala héritier, tolobi héritier yo wana keti epa le roi de la forêt. Héritier président voyage ayeba olia bango na mama Sylvie Mampata. Sikoyo naye kotala Ferre, soki aye omoni te biso tozala bato ya basoni. Vaut mieux, balobi vaut mieux siko koyebela vision. Il faut na créer bando mpo nde nazomonela dynastie. Ferre abandi na dynastie, okeba eza façon koya na ye pa le roi de la forêt. Boya omona peut-être nzembu moko Ferre ayembi kuna, ayembe le roi. Soni wana bie te, moto ya mayele abulaka sikoyo mosika. Oh, l'homme sage voit le mal de loin. So ye tellement ayebi sagesse ya te, ye azobulele ngai nake ya mema ngai na ndenge ya bafanti. Oke ngai nakendaki na ndenge ya vision. So ye azalaki bwe mimoka na nga ya yo obimisi vrai idée, tokende ngo na ndenge ya boye bo boye moke tonga tokende ngo na ndenge normal ekei. Mais tellement ye sikoyo vision ezalaki te, alinga banda bataki ofinganga. Sikoyo ye moko nde avandi wana tia komo bakoma bahéritier, esa soni te. Na soni okomi ngai tosala héritier baliste oyo ngai kisi nyo soni makambo te ezosimba lisusu te. Yango mo le roi de la photo batunaki ye, ye aza le roi de taka leader abi wana eza bacomédien sa mutu te. Taka leader acomprendre ozala no comédien, taka leader acomprendre yo kozalaka comédien, c'est que valeur no ekomi wana. Falaki leader amonaka biso nde tokumisaka ye, mais azwa biso te na niveau ke toya bacomédien. Mais yo siko bacomprendre. Et puis ye mo prese abi c'est comédien. Taka moto akomi oloba ngai président ya otala nga te, fo aya otala nga tala ta de grand niveau ya bamanki besika akomi. Donc c'est à dire que ezalaki débordation ya limite, ezalaki par rapport ya ye moko enonga. Ngai natikaki kozala jamais na mabe ya Sankara. Toyai bameilleur ami, toandaki kotambola, toandaki kokotisa basecret biso mibale. Rien n'est perdu, bobongisana bino, c'est la Yoka nayebisa yo, eza makambo oyo rien n'est perdu te. Eza makambo mosusu Nzambe mpe alinga yango te, mpo makambo mosusu va même Bible eloba liboko emimona mabe fo kata yango. Wana eza bibliquement, ozo comprendre? Donc c'est à dire quoi? Ngai biso na ye tokutana na mosala oyo. Donc nde eza na intérêt moko te na nango epa na ye, mpe na intérêt moko epa na ngai te. Biso intérêt na biso ezaka tosala epa le roi de la forêt. Donc akoya asali mosala na ye kuna na ndenge nasisa zongi nga mpe nasali na ekoapporte biso. Biso tu toyaka epa le roi de forêt. Mais ngai en tout cas moto ya moto azala nao na marke na ye. Motu wapi alukuta mabe te, bakosa bino te ke yo tobongisa tovanda tosala tovanda te, mpo tokutana mpe na motu te depuis makambo ebanda te. Nalobi boye, ngai na ojike te, nabi depuis makambo ebanda ti lelo tokutana boye te ngai na ye. Bakosa bino te ke tokutana ensemble, tokutana te. Na maka akosaka bino na ye, ozwa bilo epa na ye wana ya bandoto so epate alukaka mpo aluka sekisa bino. Tomonana te, amonaka ngai te, ngai namonaka te. Président aloba na ngai papi antuya makambo oyo ebwakano yango moi yango mpe na kipa na ngongo esu te. Mais quand tuni wana yo vérité ndenge ezalaki, histoire nde ekomi. Donc c'est à dire kota aza ayebi ka mbala nsima akosala babétise epa bato mosusu te. Mutu na vie fo teya ye, mpo mutu so asali likambo akokende awa akei ake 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 esengaka mutu babi ata bamoyibi 99 jours ezalaka koyiba, un jour ezalaka trape. Donc ye mpe asala nyonso tu aya kosala bato nyonso tu mabe, aye okutana na jour na ye temps azwi éducation mbasi mwa bandeya te. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, on a eu suffisamment de la matière. Boki ndenge Papi le Prince a explosé. Tokom tomso na suka émission. Point de vue no kaka ndenge maître Gims na Dadju baza ba ambassadeur ya culture esali yo ndenge nini? En tout cas, wana moto wana moto apesi ba biloko wana eza président de la République. Faut batela mbanga ke bana na bana mike. Ta mokonzi ya mboka alobi makambo apo ngai na yo contredit. Ah pardon. Batika bango bakoloba kuna ngai en tout cas bana nga ba mike. Nde prince le wana ana mwana moke. Ben moche na mwana moke fatu bana bana. Na besoin venir bana ngai. Mokonzi ya mboka moto alobi ngai na opesa nini wana. Yo nazwa fimbu pardon. Ata esa bino liberté de l'expression eza Congo keba. Okoloba biloko mosusu bazwa otika ngai. Koyeba makambo wana te. Nayebi kokima question. Tokomi na suka. Nga metaki ngai yebi. Oyebi ete Gims te. Yebi makambo bango te. Bango na bana bango wana ba UPR basala wana baza makambo na ndenge bazwi ba biloko ne kuna. Ngai ya bien kaka asala makambo mais ngai na bona nga bana bana mike pardon s'il te plaît. Na Congo yo mona nani abetaka nani babeta président so ya France kuna mbata moto wana basimbaki baese mpo bakotuna ye mpo wana ese na Congo kobeta président mbata totika bajeu ko pardon. Voilà, tokomi na suka. Papi le Prince, bato baseki, en tout cas bato bapanzani awa. Niveau kobanga leta ya Papi le Prince oyo, c'est biso somo te, toyoki ka somo. Leta yango sikoyo fo oyeba président ye moko, institution mboka numéro 1. Ngai naki ocontredire likambo alobi, est-ce ngai baluki ngai famille na biso te ndeni? Tokomi na suka. Papi le Prince, dernier mot par rapport à l'émission po tosukala, tosala biso. Ma Denise avandi wana, bamosusu oyo toyoka mama deuxième mokomisi akobule, peut-être nazwa mpe baporte mpo nabeta bango mpe tour, nayamba mpe bango. So yo bando olobisanga awa na va bo mokolo wana okota naotikala wana. Bon, en tout cas, tous les fans de la maison mère, merci encore une fois. Je mando ya événement ezalaka moko. Rendez-vous fanatique à maison mère, baozela yango déjà, tokokise bino la preuve ane toyasiko na ndenge ya baclip, tosisa clip ya protéger base, un de ces quatre matins bozwa déjà Marci Singa na bino, bozwa déjà Marci Singa na bino, bosepela. Entre temps, semaine prochaine to répondre à activité normale na niveau ya répétition chaque mercredi, jeudi. Toza bon na masimani makasavubu donc na 155 cours de gré Théo Zambota wana esika le roi d'Afrique vraiment zwaka temps ya sola na public na ye. Là na profiter directement na pesa numéro na nga na bato baza na besoin. Oyo akofinga nga, ofingi. Oyo mpe oloba bien mpo na mesana kofinga na makambo nyonso. Jésus ko mwana Nzambe bafinga ye, asala ndeka badémonstration malgré ta oboye oyokaka na kati ya Bible. Biso toza na biso bato toyokela Nzambe. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Na bandi na grand frère propre na Paris, archevêque Bem Lobobo, monsieur Zéro Fainéant. Donc wana mpenza grand frère propre ye wana, apesi bambote président dom na lille, secret etikalaka secret. Napesi bambote na ya Oli Pensieme, naye kopesa bambote makasi vraiment na masa na ngai na niveau États-Unis, Peri Mosengo. Peri Mosengo, mon ami perso na kati ya États-Unis, plus 1. Donc Peri Mosengo, grand frère propre ya petit na biso Ken Mosengo. Donc patron petit na biso Ken Mosengo akoma patron petit na ngai Jubek. Donc napesi yo bambote na mosika ozali kuna. Napesi bambote na ngai mpena makasi na Eric Wena le poteau, na les représentants voilà bapanneau solaire Congo MDD Business Fisson Ituku, pourquoi pas na empereur JP Lumbala, pourquoi pas na honorable Timothée Chimanga, et puis pourquoi pas na mwasi kitoko na kati États-Unis, babi Lolo Bonzenge, Lolo Bonzenge, Lolo Bonzenge, babi mwasi kitoko la taille commerciale na niveau États-Unis, na pesi bambote. Et puis na remercier dans mama Feza Alafu, babi Katosa 47 a esika openda oza na besoin mpena ya mbisa mai. Omoni à partir lefo yaka, omoni yo moni mbisa mai ezoliama, ozomona mena nde ezoliama oyo nyonso tolinga malgré liboke tolinga a eza yo amona mwa matama oyo otalaka taille commercial. Papi le Prince yo azaka boye. La napesi bambote vraiment na papa Die, balobi Nounous Noir, napesi bambote, pourquoi pas na ye moko Die Etambe, pourquoi pas na Jogo na biso Bia Kadima Babi international, pourquoi pas na Belwing Bekila, pourquoi pas na Prince Mobutu, napesi bambote na Aristote Piana, pourquoi pas na Tony Ambozo, napesi Afrika Lumengo bambote makasi, napesi bambote na ye moko Olivier Njoli bambote makasi esika ozali. Donc na remercie yo, na remercie Sala Mayaza, pourquoi pas na petit na ngai babi Darling Tumba, bapesi bambote Egypte Nela Mayaza bambote. Nayebi ke ya Bruno Libika mbonga propre bambote makasi esika oza wana. Bato ebele nakobosana bango, mais soki nabosani yo eza normal, mais yeba baprochaine émission baya Léon Mundele, baya Garin Kumbu, baya Oli Opelela, bino tu na remercie mpo na remercie yo, na remercie mpe site na bino bosabone Congo nini, basabone mpe na Papi le Prince TV. Ouais, donc Papi le Prince TV, bozwa babiloko mpe nyonso to eza wana. Donc à suivre. Voilà, donc là c'est avec Papi le Prince, le porte-parole compétent de Maison Mère. Vous avez vu comment est-ce que ayebi na kolobela orchestre na ye, ndenge nini akoti ba dossier. En tout cas, le propos tenu, ça n'engage que Papi le Prince. Moi, je fais que mon travail. Je dis merci beaucoup à Jossi qui était derrière cette caméra. Et aussi merci à tout le de la bonne musique. Na rappelé bino kaka événement ya moko le 14 février avec le vrai contremaître Ibraton Piana le Mbuze Balalo Yembo. Boa sointe donc bo comprendre niveau quand avec na maki ce que tobimi le 14 février, boya koyoka ba le 31 juin, boyoka ba jouer, boyoka ba nzembo lokwa ba sokoko balanga, banzembo eza ebele, ba bouche b, donc banzembo eza ebele ebele. Voilà, tout est bien qui finit bien. Moi, j'en profite pour dire merci à notre boss, JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas, Ado Senga depuis la Suisse, hein, et salutations à. L'assistance de Karina babi ya Karine Lumière, donc bato tout lingaka Jemima Ibele, et puis assistance aussi na moni wana Die Etambe moko pe ya contremaître oyo ya biso quoi, ba biso ba contremaître de ka be soudé mon vieux Alex Ntima depuis les États-Unis. Donc ba salutation na yo, surtout prochainement, que la paix du Seigneur règne dans votre maison. C'était Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Au revoir, bye bye. Congo mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.